masala na berso ya mama eleki elengi koleka bambeta nyonso nga nalala mama soki ozalaki kaka na bomoi mbele nasengi ozangisanga susu wana jamolingaki nga nalela yo seka jamolingaki yo olalanga nalamuka jamolingaki ata ngumbi atungisanga soki nabeli ozalaki kota na tongosa banda yokenda na nguma abandone rekompense na yo nakopesa nani yango ata naleli nani akodorlotenga yango nayembeli yo nzembo oyo mama nyondo elengi ya libele ya mama abota ngai eleki baresete nyonso ya bakordo blonga nalia ata mafuta tomati ezalaki te kasi yango elekaki mosuni lelembi banda yokenda peti esilanga nakoma kolia kaka mpo nasepelisa monoko ye mateya ya mamezanga bileke mpe minerval kasi eleki baleso bametre baprofesseur bapesanga mama soki ozalaki kaka na bomoi mbele nasengi batia yo ministre éducation mbele baparke baprison nyonso atekama papa na biso azaki vraiment meilleur wana la kati biso kefi eza boete abaki keso tobali akotraputa na biso na yo na kei makotikali eza vraiment na passe la douleur moko vraiment je ne sais pas comment je vais dire ça me casse le cou ça m'a aidé à soi quand biso ne peut pas vraiment très cher pour la biso mbele kutu mutu mabe azali te lelo nakanisi yo mingi mama ojour akanga mbele kutu mutu mabe azali te lelo nakanisi yo mingi mama ojour anniversaire nanga ekomi pene invité bakolia bakomela masanga yo kutu artisan nango yozali te epai ozali soki okutani na occasion e tindelanga carte de vœu ata fololo esengo nanga ekozala multiplie fois 2 normalement fete ya lelo ezali ya yo serment d'Hippocrate bamedecin bakosalaka yanga serment ozala toujours mama nanga ata babandeli mokili soki mbala zomi yanga serment ozala toujours mama nanga njovule yo asakei natikala obe na Pierre Shongo bapene kato na kauka batelaka ngai mwana mawa nakanisi yo mingi mama nyondo ojour anniversaire nanga ekomi pene invité bakolia bakomela masanga yo kutu artisan nango yozali te epai ozali soki okutani na occasion e tindelanga carte de vœu ata fololo esengo nanga ekozala multiplie fois 2 normalement fete ya lelo ezali ya yo
serment d'Hippocrate bamedese bakosalaka yanga serma ozala toujours mama nanga ata babandeli mokili soki mbalakama e yanga serma ozala toujours mama nanga mama soki ozalaki kaka na bomoi mbele na seki ozangisanga susu wana mama soki ozalaki kaka na bomoi mbele na seki ozongisanga susu wana o Nzambe osala bomoi bwa moto akoya kokutana na malade mondele mpe asali kisi mpo moto abika vraiment soki ezalaki mpo na mbongo nde bowule akufi te mpo famille asali nyonso bandeko na kotanga na kozongela ye maloba ya boule baninga na kotanga na kolela ye nazangi na
Osangani okombo ya tata ya mwana mpe mosantu bandeko awa mokonzi wa bomoi oyo apesi biso mama Gertrude na nguya ya ye asekusa ye mokolo masuka akotisa ye molongo mwa basantu Kristu mokengeli molamu akumba ye omapete azongisa ye omboka ya tata wa biso bongo bandeko toloka na esengo pasi eye elikia ya ndiki mokonzi alengeliko ya biso yosambela nzambe ndeko ma biso omaboko mayo tozali na elikia eneneke nde mama Thérèse Gertrude aseko mokolo masuka elongo na bato baso bawenda boyambi mokonzi otanda matoi basango ya biso mpo ya mama ya biso makoma epai ya yo te nzambe ntangolu tokosenga yo otandela biso matoi ofongola miso mayombo ya biso ondima losambo ya biso ya mosali wa yo ondako ya yo biso totikali na mawa kasi elikya te nde tokosekwa elongo na basantu baso kotanga sango elamu lokola santo Yohane akomi Jean chapitre 14 verset 1 à 4 boyamba nzambe boyamba mpe ngai ndako ya tata wa ngai ezali na biteni mingi mpe nakokende kobongisela bino esika soko ezalaki bongo te mbele nalobaki na bino boye te kasi soko nakei nde nabongiseli bino esika nakozonga lisusu mpo ya kokamata bino komboka ngai na ntina te esika ngai nazali bino mpe kozala wana lokumu na yo Kristo bandeko maloba masuka ma Yesu na bayekoli baye alobi na bango te nakokende epai ya tata esika ya tata wa ngai biteli bizali mingi bisika ya kofanda bizali bongo ye akei kobongisela bato baye balingaki ye mama wa biso Gertrude awa onse alekisaki bomoi ye na kosalela nzambe zambi tozali bato boko masumu to makambo mazali kasi mama wa biso ntango iso azalaki wana mpo ya kosalela nzambe abokoli bato asalisi bato makambo mana maso mazalaki boko ya bikela ya nzambe akosepelaka na yango elikya ya biso awa tokosambela mpo ya ye ezali kosenga na mokonzi soko atikaleki na mwa nyungu ya lisumu mokonzi atala ye na miso bango alimbisa ye na mai ma ye tokoniakela akanisa lisusu batisimo ya mama wa biso ayambaka na eglise bongo biso totikali na pasi ngomba mpe yango mpo ya biso ya komitala malamu soko biso mokolo tokowa tokozala na bato bakoloba mpo ya biso te tosalaka boko bikela ya malamu mama wa biso alekisaki bomoi boye na kosala malamu biso mpe totikali ngonga ya kosala malamu yango lobi ezali ya biso te ezali ya nzambe bayeba kolika na nzambe ezali bato bakosela lobi te kasi lola mpo ya bango esengeli ebanda lelo bongo biso bayibota totikali na pasi omoni ya solosolo ezali be Yesu tokoya tokolela tokoloba na bato bakondoleance kasi baloba bana maso bakokondo mitema ya biso te imele Kristu nde azali kapable ya kobokola pasi ya biso kolongisa pasi ya biso ekoma bongo esengo lokola asalaki na libota ya Lazaro awa Lazaro awaki bongo Yesu oyo bamashefuna landaka mokolo mokolo ayamba ye tokobondela yo mokonzi Yesu Kristu
walia yo ebembe lalaki olimita mikolo misato wana osantisaki malitama bato baso obelisa sikawa S'il te plaît. Sambela lisusu mokonzi e mokonzi oyokela mosaleli wa yo mawa azalaki kotosa yo sikawa azwa etumbu te mokili azalaki na boyambi asanganaki na bana bayo na bolingi monene ozongisa ye sikawa loka tokokende omikunda azala bosoko ya biso lokola mwinda pene lokola moninga na nsima lokola mokengeli kina tokozonga bisika mama atiki biso yo ozali mokonzi obileko biso seko mama wa biso apema na bokoto mpo ya ngolo ya nzambe opesaki biso yango lelo balingi tobetela yesu maboko kaza na posa na mono beti maboko mpo na yesu beta maboko mpo na yesu esepe beta maboko na ana posa na mona yo po tikali obeti lisusu maboko si tu peux le faire si tu peux le faire si tu peux le faire. mokili obinemi bolesinga poison lwambo nasala fiele wapi o mokili esilisinga lolendo lelo na ndimi liwa ya boule sango lokola nkake na matoye epesinga liboma nazangi likambo nga nasala mbongwe eloko pamba ekoki kosomba liwa te ya boule o lobi na pasi otalinga oseki opekisi ngai kolela ekasolakaki nga okobika nzoko yeba tozali kokende okosinga nde kokosa nakei kolala yo kati motema ata liloba suka jose o méchante o mama ya bowole o lobi na pasi otalinga oleli obomelinga sekele o kasi oyeba te okokufa olobi na nga nakende kolala okosinga nde kokosa nsima na ngai okati motema olingaki nazala te o jose o méchante mama ya jose boule osali ngai mabe ngai mati ye nasomba ndeko na mboka nini obaninga nyonso moto na ndeko na ye jose osilisinga lolendo nalala wapi o mama nzela ya bruxelles paris na rome bakoto na ngai nakozangeyano liloba nini otiki nayebisa bango ngai mai na miso e jose ya bongulengo butu ya lendi na moni yo na ndoto olati kitoko epe osalisi
kasi feti ya monene nsima ya mwangongo benginga pembeni olakisinga nde bana kasi oboyi kotala ngai na miso ule nanga osiliki nzoka ndoto ya moku ya mama ya boule o mardi na midi ya mbinga na koseka yo na mpasi ya liwa kasi olingaki nga nayeba te olobi nanga oyoki mwa nzala nalambela yo pepe supu nakei kolamba nsima okati motema olingaki nazala te oliwe yoki nga soni mama boule na ngai ye butu wana kutu nalalaki te bamwa bakolela esuki ekomi kotelema nsima ya mwangonga babeti ndako nakembango kofungola namoni fami mobimba bakolela boule na nga okufi boule okosinga ye mama testament bandeko na kotanga na kozongela maloba ya boule baninga na kotanga na kolela nazangi na mokili obinemi bolesinga poison soneri nasala fiele wapi obinemi basali feti olelo na sutuki liwa ya boule sango lokola nkake na matoye epesinga liboma nazangi likambo nga nasala mbongwe lokopamba ekoki kosomba liwa te ya boule o nzela yokei toyebi te mama liwa na yo e nzela yokei toyebi te lelo nandimi mbongwe lokopamba ekoki kosomba liwa te fami mpe tolemaki yo te tokotolo nini tofuti te chose eseliwa ye mama ya José boule osali ngai mabe ngai mati ye nadefa ndeko na famille nine baninga nyonso moto na ndeko na ye José osilisinga bafiele nalala wapi o mama sisi na nedi alilo na Franci bakoto na ngai wapi mama liloba nini otiki nayebisa bana ngai se misere o José na kutu nalalaki te banoto mabe o na se ya pongi nakomi kokanga nsima ya mwangonga babeti ndako nakembangu kofungola nakuti fami mobimba bakolela boule na nga okufi boule oboyi biso ye mama ya boule o mardi na midio ya mbinga na koseka yo na mpasi ya liwa kasi olingaki nga nayeba te olobi na nga oyoki mwa nzala nalombela yo pepe supu nakei kolamba nsima okati motema olingaki na nzala te o Jose oyoki nga soni mama malu ya lumande na bongole botiki Suzana kolela azangi bakamarade moziki 100 kilo balati nde moku ya liwa ezali nzela ya moto nyonso bino boweli kokende mboka bokei biso toyebi te bobombela biso esika mokolo tokoya o malu na boule o bamama ya fe koza ye likambo lizwinga lileki monene bami ya matonge likambo lizwinga lipesinga liboma moziki 100 kilo likambo lizwinga lilekinga nzoto kosala emalu sanso likambo lizwinga likomisinga zoba ngama oze mwana ntsuka na kota 100 kilo likolo na yoyo nakomi komituna esoki na se ya liwa tokokutanaka eske nakomona boule lisusu atiki liloba te o José wa basanto mama Oh Yahweh ndenge osala biso otinda biso awa na mokili moto na moto azali na lingomba na ye asambelaka bamosusu basambelaka na katolike bamosusu na mission protestante bamosusu na armée du salut bamosusu na bamusulman bamosusu na kimbangiste bamosusu na mpeve nlongo bamosusu na maikari nzambe ndenge toyokaka mangomba nyonso wana tangi bayebi ke soki moto akufi
bayebi epai akendeke. Est-ce que Yahweh okoki koyebisa bango mokolo mosusu bayebisa biso epai tokendeke te? Nzambe po toyebi epai towutaka te, me toyebaka meme epai tokendeke. Okomona mwasi na mobali bavandi, moko na bango akei oyo akotikala nzoto be kokondo mikolo ekoleka te alandi moninga. Nzambe mawa toyebi epai tokendeke te. Nzambe toya kotala obeyo boule pesela biso mbote na bango banso oyo toyebi oyo bakende. Bino banjelu bato bozali penepene ya Nzambe oyebisela biso ye te. Pitié bazeluwe kuna na paradiso epai ya Nzambe moyamba bongole ayende mopaya na moka na bino lelo akangi miso aboyi biso ye vida monene na fami mokili elingi bato malamu te ata liloba te otemwe selokotolo José wa basantwe. Bino basantu kuna na paradiso epai ya Yawe moyamba bongule kela mwanza komba mwana ya somi lelo akangi miso aboyi biso ye vida monene na fami mokili elingi bato malamu te ata liloba te otemwe selokotolo José wa basantwe. Bongule peselanga mote na papa na mama ye bongule peselanga mote na boseko tatange ya ngonda bongule peselanga mote na maluchika mwana yolo bongule peselanga mote na pajos mwana njilie Josa peselanga mote na papa nkelanie bongule yambelanga Miriam moleka mwana ya nsomi bongule peselanga mote na papa bole papa ya Jetri bongule peselanga mote na mpiaza ndeko ya makanda lele bongule peselanga mote na Zamora mopatibi bongule peselanga mote na ngambani papa ya Filo bongule peselanga mote na Agnes ndeko ya Kasokwe bongule peselanga mote na Frank Laza bongule peselanga mote na Grand Calais. Prière, n'a moi parole à circonstance. Nous allons profiter ya kozongisa maman na maboko ya créateur na biso Jésus-Christ ye oyo a kelaki ye apesaki biso ye comme maman na biso pona ba mosusu comme Coco et ainsi de suite. Nous allons prier pour na kopesa kaka ye créateur na biso la parole de Dieu, la parole créatrice, la parole puissante qui fait toutes choses à ce que tous en abo moïpe à un certain temps to comme lisusu na oyo to bengi lelo la mort
Alors, tous allez incliner pour le respect à l'Éternel. Pour la circonstance oyo akamati maman na biso Luemba Bertube to kangi misu na biso tous allez prier pour gagner vraiment du temps. Éternel Dieu tout-puissant, la parole créatrice, la parole toute puissante, toi qui étais au commencement et au commencement tu étais avec Dieu et tu es Dieu. Verset 1. Tu nous confirmes que c'est toi l'origine de toute force, l'origine de toute puissance, l'origine du souffle de vie. Jésus-Christ, tu t'es fait homme dans la chair, tu as habité avec nous et tu nous as sauvés de la mort. Tu nous as sauvés du péché. Et voilà, aujourd'hui, en nous donnant Bertube de Luemba comme notre mère, et les uns comme petits-fils et petites-filles, nous te sommes reconnaissants. Merci. Ndenga pesa ki biso yo lokola yaya lokola mama lokola koko lokola muninga. Mais na ngonga olegisa ki na mokili yaya. Biso baleki na yo, biso ba na yo. Biso ba koko na yo, biso ba ninga na yo. To sengi yo pardon. Soki tozongisa ki mutema na yo. Limbisa biso na oyo ya mabe to salaki epai na yo. Biso pe na oyo salaki ya mabe to limbisi yo. Soki eza pona biso Nzambe ayamba yo na mboka ye. Opema na kimia. Soki bawe basambelaka pona bato, tosambela pona biso tozala na bolingo kolanda nzela oyo ya Nzambe, nzela ya lusambo oyo ozalaki nango mikolo nyonso. Molimo na yo mopema na kimia. Ezanga papi mwana yo. Nasali ka devoir au papa ibisaka na sala pona yo na kundo ne sika bien. Ya on est kundo ne sika bien. Papa ibisaka ngai papi ngolo mosanga kufa kundela ngai ne sika bien oyo batbando otala. Et là-bas papa na décevoir yo te na sala ngo nzamba pambola na ozala moto un jour. Et na kokisi posana yo parce que ibisaki nga na kundolo mwasi ne sika bien. Quel que soit comment na sali ka devoir yo pesaki nga mama kei na kimia fungole biso banzela biso totikali tozala mpe entre biso bana bolingo erenie makasi kata biso pesa biso makasi anzela ya misala na banzela nyonso tofungama. Merci beaucoup ozalaki mama vraiment na kata bamama Nzambe moto azwi tokosala te so peut-être ezalaki nyonga motu nakaya kosigner peut-être tonateka peut-être eloko moko pour récupérer, mais malheureusement, on a été caté pour nous embasser. Quel est la kimia? Il faut que nous ayons des autotikali. Nous allons battre. C'est tout. Merci. Amen. Vous continuez le travail. Te ba o to za ngo na ya plastic wana ba lingi yango te. Basa ka triplex. Allez, tokende. 4 personnes
Maule penselanga motena niko kasanda Maule penselanga motena tatengo boboy Maule ye mama Maule ye ya matie Maule ye mama Maule ye ya matie Maule bui biso wa mama Okay. Les choses révélées nyonso banda tozwa sango oyo atikaki biso te na losambo na présence malgré elanga makasi mais osungaki biso botikaki biso te yango wana totenir ya koremercie bino matanga ezali te mais tokosala 40 jours ekozala misa soki sango ya misa ekomeli yo oye kosambela na biso elongo mpona lelo tobengani mutu te soki ndako eza pembeni ofandi ngonga ekoki ozongi po te couvre feu soki nini ekanga yo na nzela te soki oza mpe mosika tobengani yo te okoki kolala na yo nsima ya lobi soki oya kotala mpe lipo topekisi mutu te tobengani mutu te porte eza polele mais matanga ezali te togarde place bisika tofandi mwa ji ekoleka mwa morceau ya kwanga soki odwi otondi nzambe botondi soki mpo odwi te kumisa kaka nzambe okei kaka vraiment une fois de plus na bino banso merci beaucoup mais tokosenga na babokilo bakende nano te toza na mwa lisolo ya kosolola babokilo bokilo oyo ezali awa kokende nano te toza na mwa lisolo ya kosolola. Voilà. Une fois de plus, merci na paso oyo bazali awa.